Jungle. Et voilà, I'm back. This is your man, l'homme c'est signature. Ndenge biso tolobaka tozalaka kote oyo le vieux père basalam ebele epa na bino bandeko yanga je vous love ebele na ba love ebele na ba surtout no ba abonné oyo ya biso bosalaka biso plaisir ntango nyonso boyaka na chaîne kotala ndenge masolo eza kokende e biso nyonso toyebi makambo ya Congo ndenge eza kokende. Souci ezali ke Congo na biso ye avance, Congo na biso ya epusana, Congo ezala Congo ya yambo mais toza na mwa makambo ebele ya balaki na mike mike fo tobongisaka, tolobelaka peuple, tolobelaka biso moko. Na ntongo tolamuki boye toyoki kaka ke Jean-Claude Van Damme aza na Kinshasa. Tala bato bake koyamba Jean-Claude Van Damme, bazoluka bakangasa bafoto. E nazongi sikoyo na makanisi lisolo moko nayokaki epai ya baninga, balobi ke Félix Tshisekedi président na biso azokoluka bainvestisseur, azoluka banani baya koinvestir na mboka, ndenge nini bakoki kofaire avancer mboka. Mais sans aza kobosana ke dépense oyo aza kosala eleki déjà badepense oyo bainvestisseur mosusu bakoya koinvestir na mboka. Dernièrement ntango autaki na Belgique awa, azalaki maladi, biso nyonso tomonaki bato baleli, bamosusu basepeli kuta kufa na ye. Mais ye na maladi na ye wana ake kosigner bacontrat ya kilikili na bacompagnie belge. Elekaki na baécran na bachaîne ebele, bato balobelelaki yango. Tellement biso tozalaka na musique, tolingaka kokota vraiment na politique te to na makambo ya mboka te, mais ekomi na point makambo ya léopard lobi epesi kanda, elobi fo tobanda koéveiller pe peuple po makambo ndenge ezokende. Soki bozotikala kaka kidibama to e tala lelo baVan Damme bakomi koya na mboka. Van Damme aye na mboka likambo nini? Lobi bokomona kaka, lobi lobi bokomona kaka Van Damme akomi na carrière kuna na côté ya Est. Mpona nini? Bazoluka bacobalt, bazoluka bacoltan, babiloko wana nyonso. Eloko ezosala mpasi, omona moto moko awuti na mboka mopaya, telema aza kaka aza mopaya, aza congolais te, congolais complexe telema eleka, bazo kopesa ye baavantage. Mais biso bana mboka oyo, soki tozongi bapesa biso baavantage wana, tokozwaka jamais baavantage ya ndenge wana, surtout na barégime oyo ya bato oyo ya baTshisekedi oyo. Bakopesa oyo jamais confiance, bia bakopesa oyo jamais passage moko boye. Dernièrement boyokaki ba Akon, Akon akenda kota bakivu kuna, azwa bacoltan, bamasolo wana. Akon ntango azonga, batuna ye makambo bacoltan wana, ti lelo apesa aloba réponse moko ya malonga te. Mpo mpona nini? Ayebi ndenge nini kope wana ya coltan elekaka bakote wana. Mais biso moko bana mboka, rien. Congolais, fo bofungola matoyi, bofungola misu. C'est le moment ngo oyo Jean-Claude Van Damme aza na Kinshasa, bozwa baavantage na bino moko. Et puis aye na Kinshasa, aye kosala nini? Bokopesa ye baavantage wana, mais baavantage wana mpo bopesa biso moko bana mboka, bopesaka biso yango te. Toza bajaloux ya motu te, toya mpe na likambo ya motu te, mais toza kolela kaka bacomportement na bino, surtout bino bato ya bagouvernement. Sinon botikala malamu, tomoni mbala nsima. Audio Jungle.